Aza moto ya Ferre te, age na soka Ferre te. Sasa ndi koyemba depuis depuis totala koyemba depuis depuis na depuis na 6. Ado kwa na ando yemba ando kwa na boyini kata kata kwa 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 na 6. Na 6 na age. Yemba na yebi yango te. Yemba na chef ayebi yango te na place. Banda na biso banda nani? Banda biso biso bien, banda nani? Ba grand frère Ferre Gola na musique. Oh, comment la musique? Banda kama la musique. Ouais. Ande. Mais ce que ntango bafanda bazoloba ke Ferre Gola aza ingrat, azolakisa ingratitude envers Werrason par rapport ya na carrière na ye, aobeta baosala bango baexploit mpe minene, oyo invité ata moto abimisa Werrason nde azokende kozwaka Koffi Olomide, abeti stade de martyr, efaka abenga ata Werrason invité, abengisi Werra te. Tomonaki abengisi ye na mikolo mosusu bamiel de son basele escran, ati abeti Adidas Arena après plusieurs années. Ferre Gola bando abeta na niveau Europe te, abengisa ata Werrason, ate préférence ya Koffi. Autre part, tolandaki artiste moko mini Abraham alobi ke Ferre Gola alongoli esprit par rapport ane baseka te, ke ye alongoli esprit, aza na esprit awenge te, te mpe apesi bapreuve nete no Ferre Gola kutu aza na esprit te, parce que akenda abeta na quartier la depuis na barena ndenge abenga ata Werrason moto awenge, ata abengi Koffi Olomide oyo aza moto awenge. Donc Jésus, c'est l'excès la pasi déjà déjà ntango moko ya facile, ezalaka pasi mpona Jésus, eza normal parce biloko nyonso wana bameme noir, biloko eza normal parce ezalaka kaka ya loko moko te eza na facilité, ezali nyonso ezala na pasi. Soki kaka Ferre nde okoki makasi ya Ferre nde bakale eza te, makasi ya Ferre. Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. Komisi bolingo lokola ndembo ya makolo mana na vita ye Mazembe na Lipopo Bijou Belesa garçon suisse Meri Sindani Lili Sindani Lasconi Mobutu o oyebisa na Juna Golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Kristopeya, oyebisa oyebisa Onete Elekuve o oyebisa Milandu Milandu Odase, oyebisa oyebisa Tubimui yosala yo nani oyo yebinga mobimba na bomano wapi. Merci na bato tout botala biso partout dans le monde na Concept 4 TV. Un grand merci na bino lisusu. Bonjour, bonsoir. Et dépendre na air wapi bozwa to otala biso avec Alex Ngandu mwana Moluba, le Benjamin de la presse, mwana bamama autre Madi mwana Nzambe. Un grand merci na équipe technique pour nous accompagner nga. Merci infiniment na mama fi mama Masolo ya papa Audace Milan de Ligue dédicace à toi. Limite et le seul président depuis Evry Courtois, là je parle du président Jacques Vomier qui est basé dans la Bango 50. Un grand merci à Boutique Dame, un grand merci à Boutique Dame. Bijou Molato na Kanda Kanda AD bana basi nyonso bokende vraiment na Bijou Molato na Kanda Kanda AD, référence ex Lambert de Paris, mpona kolata vraiment bien, ekosala bino vraiment kitoko makasi na baprix moko abordable. Merci na Olivier Nzimix, le pauvre de la ville, papa la super NG. Moto moko bien, grand merci à toi l'ingénieur Dominique Kialanga depuis Luanda. Motema ya mayo Landila na nzita autre Madi mayo yo na batable de contrat toza bongo na star de la soirée Kamel Matuka, un Gaulois, tobetala masolo ya Ferre Gola, tosolola par rapport ya baactualité ya mwa guerre ezoleka entre bafani ya Wenge Musique ya Maison Mère na bagaulois par rapport ya audio ezocircule. Tosolola vraiment beaucoup plus awa na star ya soirée. C'est la même langage na mtala nsima caméra fongola nga nazwaka invité na ngai Kamel Matuka, star ya soirée. Bonjour. Bonjour Alex, le Benjamin de la presse. Bonne santé. Bon, ça va, ça va. Ça va. Boni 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 basango ya Genève Arena, évolution babillet ekende ndenge? Ya ba 15 10% pour ça soldat, tout ça soldat, ya mboka na biso. Ok. Donc ça va, tu veux évoluer, tu bien bien, normal. Ferre Gola ozala premier artiste musicien congolais oyo abeta vraiment concert na carrière solo nina so nabosani nayebi te me na bacommentaire boyebe ngai, mais je crois ozala premier artiste oyo alivré concert na sala monene na niveau ya Suisse. Eyesala bino ndenge? Non, eloko tomesala makambo wana ti mpona niveau ya Ferre eza sali moko tolobelaka yango mpe tokolobela niveau ya Ferre, tokolobela basali esu te. Mpe baconcert ebetama mingi na baFrance, baBelgique, me na baSuisse ya baconcert ya rare. Bien, soki tomonaki eda Ferre abeta na Moscou, soki abeta na Moscou, na Russie, po beta na Genève, na Isani abeta na Moscou, ocomprendre, na Genève esali esali na makambo na mafe eza makambo pe olobela te te. Soki tolobela makambo wana, musique ekobeta basali, kobeta kosala makambo ya minene, oto kosala olobela yango te. Balwa musique eza bongo, tolobela yango wana. Voilà, lelo tomoni atterrissage ya bamusée Kindingu, bamark House te ya kanda na niveau ya France après temps molai, malgré bamakambo bavisa bando compliqué stratégie to eloni yango esali ke bandeko bazwa visa par rapport à bambokendaki na nde bato baoseka bango bake poto banzela makolo, par rapport ya bamusicien ya délégation liboso nde bakenda na ba Air France direct. Omoni bango bake banzela bakati, ezwi mpe mwa temps, basalisi ba 2 jours na banzela. Ezaka vraiment vol. Ezaka na vol moko bosala 8 heures, ezalaka Air France. Ata kokende na baetiope, bosala 2 jours, ata kokende na Turquie, osalaka 2 jours. Oyo ezalaki important, bazala na France, oka bana sol français direct, c'est bon. Bato basirile baimage eseye bilenge bakende te, baza France te, oza important, baza na France déjà. Main noire yango elongo nango? Main noire bafrère ezalaka te. Ana bolobaki nde bagolo bamere bamambo bamain noire trop awa, ezalaki main noire, bavisa ezobima te, main noire na nsima, tout ça. Déjà Ferre Jésus, donc Jésus ntango nyonso élection ezalaka mpasi mpona ye. Nzambe déjà eza ntango moko te ya facile, nyonso ezalaka mpasi mpona Jésus. Eza bongo, eza normal. Bafrère biloko nyonso wana, bamain noire, biloko eza normal. Bafrère efo ezalaka kaka ya eloko moko te kolekisa na facilité, eza te, nyonso ezala na mpasi. Odécouvrir grand Ferre ndeni, otoki makasi ya Ferre ndeni, so te bakale eza te, tokutoka baza tolonga bamain noire to makasi ya Ferre. Ferre aza fort, plus que fort alors. Ok. Voilà, lelo par rapport à actualité après Adidas Arena oyo Ferre Gola invité Koffi Olomide, audio ezobima, ezocircule na baréseaux sociaux, kolanda pa parole que Werrason apparemment azalaki content te tomoni Koffi Olomide azalaki na Adidas Arena. Apparemment babureau na mosusu peut-être bayolobela baFerre Gola eke ndenge bien te vraiment makambo yango. Et puis tomona baréaction bagola vraiment eke bien te. Mais mpo éclaircir biso problème yango elekali entre bafanatike ya Wenge Musica Maison Mère na bino bagaulois, parce que toyebi ke Ferre Gola aza mwana abimi, aza musicien, kobenge mwana te, aza artiste musicien oyo abimi vraiment na orchestre Wenge Musica Maison Mère, place epesi vraiment lumière, epesi ye miroir po esali ke Ferre Gola lelo akoma Ferre Gola. Bato bayebi problème eleka na niveau. Mpona koloba likambo po tolela 7 fois, aza tournango ata 25 fois. Omoni audio voix bakoimite yango mpe, ocomprendre? Ana koimite mpe voix lexi donc eza important kosala des vidéo. Mpona koloba lelo bafe so bawera baza bagrand prêtre, so bawera bazala te, lelo baFerre babima te, so baFerre bazala meke bawera bazala. Donc du coup nakoyaka taloba mpe moko ya Wera mpona na preuve nango te. Oya motu wana epeka nakoimite voix, nakoimite voix, nakoimite voix, donc eza normal mpona koimite. Donc ayaki totournelaka na vidéo normal, tolobela yango. Jusqu'à présent toza bien ave na towera, tozalala eloko mabe eza te. Na ntango babongo bongo audio ya oyo Papa Rox atie wana, tomoni réplique ya Dilema Nzaka par rapport ya audio wana ezocircule. Ntango yo olobaka boza même moral na Werrason, toyotala baréaction ya bandeko ekende bien te. Odile afingi, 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 afingi batete seti. Boyelandi bamission ya Dilema Nzaka. Yana bitenga mpona koloba, nazwa ata ya kotala, ata ya kosala baanalyse na ngai, naka te balobaka bamo bla bla bla, olobaka mingi obe esungaka to. Donc naza ata kolobaloba biloko ebele ebele. Nayebi ke toza bien na pe na biso. Wera asalaki asalaki coup de pouce na Adidas Arena. Donc soki biloko tomoniki eza soki olobaka eza problème te. Donc so obangaka te, oza moto abangaka, oza moto obangaka te. Donc tokoya mbala po toya déjà. Donc oyeke na ndako ezalaka ndenge wana, ndako eninganaka, oza calme, oza na mapale, tokosala biso. Mais ce que ntango bafanda bazoloba que Ferre Gola aza ingrat, azolakisa ingratitude envers Werrason par rapport ya ma carrière na ye, aobeta baosala bango baexploit mpe minene, olo invité ata moto abimisi ya Werrason nde azokende kozwaka Koffi Olomide. Abeti Stade de Martyr, efaka abenga ata Werrason invité, abengisi Wera te. Tomonaki abengisi ye bandeko ne mosusu, bamiel de son, basele escran, ati abeti Adidas Arena après plusieurs années. Ferre Gola bando abeta na niveau Europe te, abengisa ata Werrason, ake préféré azwa Koffi. Autre part, tout tolandaki artiste moko mini Abraham alobi ke Ferre Gola alongoli esprit par rapport ande basekaki ete ye alongoli esprit, aza na esprit awenge te, te mpe apesi bapreuve nete no Ferre Gola kutu nde aza na esprit te, parce que akende abeta na quartier la te, puis na barena ndenge abenga ata Werrason moto awenge, ati abengi Koffi Olomide oyo aza moto awenge te. Nayebi te, omoni bato basala baanalyse moko ezalaka ya biso, balingi asala analyse moko, omoni asala analyse mais aréfléchir bien te, comprendre oyo eza important. Bawera oyo nyonso Ferre osala fierté ya Wera, comprendre oyo tout Ferre osala fierté ya Wera. Ferre abeti Stade de Martyr, donc abengi ya Jan, abengi ya Bota, abengi baza bana nani ya Wera, eza fierté ya Wera. Papa, omoni papa, mwana bokola papa te, papa mwana asungaka papa. Donc papa, papa koyaka bamwana ndo bamona ere nyonso te. Moni mpe bayebi biso, papa aza mobola te, ape mo mobola te. Chaque jour bakolia, bamwana bazonga ndako na ye te. Biso oza bana, toza na bozwi. Donc Wera, Wera pa faire ere nyonso te. Il y aura un temps omona reno Ferre akosa Wera na concert na ye par rapport etala mpe na ye na eza makambo nazosala eloko moko mbangu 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 te. Mpe nazokoki ye moko na provoke invitation wana, papa ye moko na provoke invitation wana, yango yango mpe Ferre aida ya. Donc po Wera azala, Wera azala danger, ezaka te Ferre komi na émission, Ferre komi na concert, Ferre etali na pali non. Quand Ferre osala ya fierté ya Wera, c'est la fierté ya Wenge Musica Maison, c'est ça. Na ntango balobaki Ferre Gola abangaka présence ya Wera mpo amona neti nde tomona na baréseaux sociaux, Owera akosali makambo asala Marie Paul, akoyibe makolo, akobende basuccès, balupemba makambo tu wana. Na niveau Ferre aza nango, Jésus moto ayiba Jésus makolo ozala uta na wapi? Ferre alala na Wera ndako moko, Ferre avanda na Wera, Ferre abeta na Wera, Ferre asala makambo ebele na Wera, ayibe makolo eza lelo te. Ferre, Wera ayiba Ferre makolo na ntango Ferre aza nango mpe na makambo Ferre aza na moto, Ferre aza na Wera ayibe makolo. Koffi oza malin mpe bato nyonso te, le ya Congo, mais Ferre azalaki na yambani na ye mpe achange kutu micro, asala eloko te po mpe azowela mwana papa, papa ya Ferre. Olobi Koffi aza malin par rapport à bamusicien? Aza malin biso misa Congo. Na ndeni? Malin. Ah bon, na ndeni? Aza malin. Ah, donc mpe expliquer biso na Koffi ya malin ndeni? Malin baza misasa Congo, abangi te invité na ye. Ah bon, bamusicien Koffi azalaka malin? Invité Koffi ndenge wana, esike no Koffi alinga Wera, alinga Koffi olinga Wera, baiso bongo. Eza musique, eza ndenge etambolaka na moko. Ebadike no Ferre invité Koffi ndenge Ferre alinga Koffi olinga Wera, non, Ferre alinga Wera kolinga bato, kolinga musicien nyonso ya mokili. Ferre alingaka Wera, wera musicien tout ya mokili, kolinga bato nyonso. Wera asala po Ferre alima oyo nyonso. Ferre oranje Wera eza kaka sincère, bolamu ya Ferre yango adécouvrir Wera. Donc invitation ou pas, Ferre déjà aza déjà na incarnation ya Wera. Voilà, parlons de Dynastie, disque oyo eza toujours dispo na baplateforme et puis ya téléchargement. 49 titres, hein? Donc 42, donc oyo retrouver 19 featuring na kati po Ferre Gola asala na bandeko na biso mpe bacongolais. Na baanalyse ya bandeko ebele, baobenga yango disque le plus nul depuis musique ya Congo ebanda, parce que ezobeta te. 19 titres, ina 19 featuring, inaperçu, succès na terrain eza te. Kote mosusu toomona bato bazoloba chemin de la gloire elongola Dynastie na terrain. Na badébat mpena ya hérité te, comprendre hérité ye mona ayebi se olongola Dynastie na terrain te, ye mona ayebi. Omoni Ferre asalaki elongo abimisa bana mai na ye, comprendre, Ferre asalaki elongo abimisa bana mai na ye. Komoni bana mai yango mpe baye bakomi monoko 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 tu, monoko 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 tu. Dynastie ebeta na terrain, eza contre ba Genève, bacouleur café, mamu nyonso wa danger. Toya nini ememi yango? Eza barepema Dynastie. Biloko ndenge wana talaka festival wa couleur café, grand festival danger, ndenge wana badanger bazalaka nakongo batuka ya Ferre. Ferre abi meilleur, meilleur, meilleur artiste ya Afrique centrale kaka na dynastie wana. Ebeta te, ebeta te wapi? Chemin de la gloire bande ememi nini? Esa déjà nini wana? Osepeli nango te? Po ndenge olobeli yango te, osepeli nango te. Est ce que ozwi mpe ta oyoka nini, Chemin de la gloire? Te, nayoki, nayoka chanson moko wana, mais c'est bon. Yango ka nde oyoki ebona te? Yango nayoka 20 chanson dynastie, nayoki batie yango moko, nayoka nzembo wana. Ozomona sikoyo, omona sikoyo, omona sikoyo, omona sikoyo grandeur ya Wera. So batie moko kuna, dynastie, batie 20 chanson. Omona sikoyo grandeur ya Wera. Ferre abetaka yanga likolo, eza zoya na mwa sese, papita aza na mwa sese. Omona sikoyo grandeur ya Wera. Sikoyo déjà oyoka déjà ça, déjà to avandi na ye asa ezolo mwa ya sika te, bate eloko moko boye te. Totika nzumba mpe na toyeka vanda ne calme ya calme, nazala ne wana, vanda mpena ayoka bisengo, bana bana makambo osala. Olobaki eloko moko, asala ebola na dynastie, asalaki, abendaki bana bandeko na ye mpo alamusa bango. Tolandaki émission Serge Mabiala par rapport à ndenge atunaka Ferre mpona makambo ya koprester na bango na baarena, soki ezala possible. Apparemment ba Ferre Gola atikisaka ye kaka bongo. Est ce que yango Ferre Gola atikisaka ye kaka bongo nde basololaka, et puis azwaka suite vraiment ya malonga te? Topesa bato raison nde babaki ya Ferre Gola azalaka nde mpe trop na maboko, kokipe vraiment batelefone te, mosusu anégligeaka mpe bato yaka moko ya bafoto. On a un calendrier costaud. Ntango yango ezali tosola bino bien, ça fait combien d'années oyo oyoka Mabiala na bafle? Tala. L'ingratitude condamnable. Mabiala azalaki ya bakeno, oyeba te, yeba fuli Ferre, Mabiala ofula Ferre, ji eza ofula Ferre, ji eza ofula Ferre, lemokaka ofula Ferre. Ça fait combien de temps tokoka te te? Ça fait combien de temps? Nde makakol mama chanson. Me baclip ezobima te, bamabiala bazolela. Makambo esala malema malema. Ferre aza caméléon, Ferre akende na mbangu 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 te. Ferre aza caméléon, akende malema malema. Tona nde tona nde tobeta te Genève Arena, tobeta, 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 tobeta voyage Arena, tobeta Genève mpe na couleur café. Tona sa préparation, totali botika mpe esala clip. Balaka bato nyonso, baclip nyonso abengaka ne calme, bamoni na TV, bamoni na TV na clip na Ferre, bamoni. Star ya soirée, ntango oyokaka bato na nzela balobaka bawarrior na bagaulois, bino nde boboma musique par rapport ya bokoma kotika bavie artistique, bokoma kotouche na bavie privée. Bawarrior na bagaulois, bino mibale babi boboma musique. Namoni kuna page mosusu balobi vomi guerre ezala loyal, bosuka na musique kende, bokomi kokota na bavie privée. Ete ntango oyoka mambo wana, tue mpe toke gaulois, mais ozosuka gaulois, ntango oyoka mambo wana, ogere yango ndenge? Osala banalyse, bango nde bataka bafere makasi. So nde bazalaka na bakene piana, balika balikasu, banani wana, truc na bango wana, bani bandaki kotaki bavipi bafere. Balumonanga bavipi ba musicien, abena wana te, bavipi ba musicien ayobelaka musique. Esimbi te tolobi, esimbi tolobi, esimbi te tocritique. Eza ndenge wana, vie privée eza makambo na bango, baza bacuisine interne wana. Oyo ateke no omoniki ngandi ya boye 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 boye, nayolaka musique. Génération toza lelo, s'il faut tanga 5 grands chanteurs ya génération baFerre Gola, tolongola baJB, otanga banani? Tolongola baJB, baWerrason, totia génération baFerre, baFally Ipupa, baLacoste nde bazazazaza, parce que bango tu baa bagénération. Oyo nyonso normal, nabitanga 5. Ko bon na grand différence ezalaka kote nini? Grand aza likolo makasi, bon aza bato oyo baye aza kaka bon. Eza kaka bon, aza grand te. Ah, donc Ferre ka nde moto aza grand bon peut-être dans la bon. Alobaka déjà moko bakoma 5 grands chanteurs na chanson na biso oyo ngona mpela. Ti loko asala mosala mpe matisa na bakoma koma te te. Ah bon? Tango sikoyo babongo oyo. Babongo baza na bango, babongo baza ebele. Tetengela na ka 5. Ata na 5. Héritier de c'est bon, ba débrouillaka. Donc génération po génération après héritier aza te. Héritier aza ezala po bayembani bayembani na ba maison mère. To ça part des choses. To soit non pena bien. Ça na pembe. To ça génération après héritier. Ah bon? Héritier aye na aye kuta affaire bazalaka déjà. Ayembi na bango, ayembi na bango mwa temps molayi, temps molayi. Disque moko. Alakeli abimisi héritier. Po ezalaka alakeli nde ezalaka disque héritier apesa bango ba vocal. Apesa bango na kimisa, na kimisa. Na kimisa nde apesa bango ba vocal. Depuis 2000, depuis décembre 2006. Ti lelo. Ozo comprendre? Donc il a 18 ans. Donc il a fait la salle rata. Et ça c'est biloko ebele rata rata. So moto abongo pese vocal na nde. C'est le temps de faire vocal. Te nayebi mwa lobonke apesa pe ya makelele ezalaka ezalaka ye. Eloko moko boye monoko olobaka mingi yango esumukaka trop. Ah bon? Moto eza pe ba accident ebele pona koloba loba trop. Ok. Ozo comprendre? Asa musa eza niveau ya Ferre te. Age na ya Ferre te. Ah. Sala ni oyemba depuis le début otala sala oyemba depuis depuis na depuis na 6. Ando voyage na ando yemba ando voyage na wenge 4 x 4 bwa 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 na 6. Na 6 eza age. Demande ayebi yango te. Ah, Demande na chance ayebi yango te na Blaise Bula. Demande na besoin baza banani. Demande na besoin tosa bien baza banani. Ba grand frère ya Ferre Gola na musique. Oh. Comment la musique? Bana grand frère na musique. Ouais. Nde. Abandi musique liboso ya Ferre Gola. Nde muna sali liboso ya Ferre. Yebi Ibrahim te. Oh, eza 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 liboso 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 ya ya Vita Imana. Boye mana mukolo Vita Imana. Manda manda ya maison mère Ferre abeta ye. Tango asala mikili te. Ah. Manda ya maison Ferre abeta ye na champ. Parce que micro micro Ferre eza puissant. Batia batia Ferre abeti ye. Ah bon? Ah. Ah, ebongo manda chance na Ferre Gola. Kwa makele kwa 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 Patrice. Comment danger na kala. Ah. Okomisi ba frère Patrice wana mosala Nzambe. Azo mosala Nzambe. Na benge na benge frère. Ah ndenge na voir Amanda. Ozo comprendre? Ah. Ozo comprendre? Tala frère na voix puissant. Osaka na te. Amanda niveau ya chanter na Ferre. Ayebi oyemba aza mwa chanteur adebrouillaka te na niveau ya Ferre. Ah, Manda chante. Ferre aza faux esprit na na chant. Ah bon? Na bien tout na bien tout. Boka bosse. Ah. Mbwa kanda. Bon, allez, soit. Allez, soit, allez, soit, ça. Ah, chasse. Oyebaka Kabosa grand chanteur mais yo yo otanga te. Eh, toyesela musique Kabosa grand chanteur. Ebika bandeko ebele basala baanalyse babi Ferre Gola azwi nde baopportunité so baopportunité na Kabosa azwi yango abeta ata ba stade martyr 5 fois. Nzambe ntango asali na moki asali na moki opportunité yo soki obandi kosezi opportunité na yo makambo osi na bakomi te bakoma eloko te nibo fere akembi na musique nibo fere akembi na musique abosali yango ndenge wana ntango osi na ye ayebi akuti fere mutu na ye aye esenga ye nzela amekaki oti na maison mais fere asi akoti na maison mais na facilité na pete lelo okotaki bosi na fere na champ Bobo kabesa atelema te. Lelo moko te. Osola te fere fere akola avo ekola. So kabesa akola avo ekufa. Osola bien. Eza leader moko te po abanda créer neta ko 48 ans 49 ans yebaka danger. Leader moko te. Aza te. Ba la peste ba oyo ba te. Ande. Asala yango te. Totonga. Asala yango te. Bongo asala na terrain municipal ya Masina. Papa ya 13 personnes wana. Omoni na temba kwa na se. Mone poko mo tango oyo nyonso te ya se. oyo mpona faut comprendre botiki mpena Ferre asala makambo na ye. Te affaire na ndenge. Te affaire bozelisi biso dynastie ezwa disque d'or ti lelo tomona dynastie ezi disque d'or te, tomoni formule 7 oyo babenga divungu eti ezwa disque d'or export, bacertifie yango, kasi celle d'export par rapport ya ndenge basombi yango en ligne. Laissez les temps au temps. Donc, Et puis double stade de martyr yango wana mpe déjà le 10 na le 11. Mais ekomi kaka ata na U Arena te par rapport ya nini po basali calcul Adidas Arena batia yango ata to totia na 9000 personnes epesi 18000 18000 so balobi batia yango na balance na 40000 ekoma te. Moi basala minene ezalaki important Ferre abeta na poto, musique ya poto ezonga na plein ndenge ezalaka kala. Tosala bien bana bato bato ata nyonso oyo toleka oyo bazalaki na poto, ba musicien nake na poto to baleka, ba musicien bayoyamba bango, ba musicien baleka na ba émission, baosala mamataye basafe baosala ezalaka te pe nango Ferre mpona musicien baosala ba émission, baodefile, baotambola par-ci par-là, baoza toujours à la Tomona ba musicien ya Fally mpe bazala bapoto, basalasala mpe ba émission. Tango yo moto otyeka mingi waya Ferre na yorke, baninga mpe bazalaki kuna, basalaki yango te. Musique ya ampleur ndenge musique ezalaka kala, nazongisa Ferre na poto, tosola bien bien obeta musique bina obeta concert, sécurité eza te, ndenge boyaki nde bozonga calme kitoko, eza fini. Bato balali balali réveillon, bato balala réveillon le 19 wana, fandi bato balala balala libanda, esalamela wana biloko Ferre wasala, biloko bato basalaka yango te na biloko nde moko asala biloko ya bakao te, oye kotanga bakabo te, misa atamona Yaris nde monanga otanga bakabo, otanga Yaris, otanga manda, otanga kombo ya kala, otanga musique ya musique, bato bazwi na musique te, bango bango bakope misusu. Banani bazwi te na musique selon yo? Bamanda bamanda bakobosa musique bazwi te, musique bazwi te. Vraiment. Ata abenga voama wana, ata mona théâtre mokia. Ah bon? Obenge voama mokia déporté mpona poto ya poto ya 300 euros. Mais oui, tala komi na jamais na mafuta te. Voilà, merci na bato botala biso. Tokomi vraiment presque à la fin ya émission na biso. Kamel Matuka, bato baotala yo, elongi okoyebisa na bato balibanda, surtout na jeunesse, parce que le 15, le 15 juin déjà Ferre Gola aozala na niveau ya jeunesse ya jeunesse wana. Koyebisa na bagaulois nini? Et puis badédicace na yo, tokabwana déjà. En tout cas, félicitation na papa Hervé Epater, meilleur artiste Afrique centrale. Moi tokoki kolobela makambo te, oyo meilleur artiste Afrique centrale, yango Alex olobela te. Toka félicité papa Hervé. Donc tous les Gaulois, tokonsommer dynastie, tokonsommer dynastie na biso, album riche etekama kitoko na plateforme nyonso, tosomba yango ebele, tokonsommer. Nabengi tous les diaspora nyonso ya libanda, tokende kosomba babillet, totika na 5 sa donc carré. Bambote na ngai napesi Alexi Ngani, napesi na Toma na Polo Pasta, donc bambote ebele mpe na ngai Sese Ndami, Sese Ndami, donc yango ebele propre mpe na ngai Dedi Mosala, Cyril Makakala, petit poids propre, Sona Wabenga, le roi magnifique, le puissant Sona Wabenga, mon Wabenga le banquier, donc biso ya fonction, biso ya mbote ebele. Tumale Bakonge, Francis Mopato, on est vite à Toto, grand prêtre Voisin, nous sommes on est là, on est vite à Toto, Voisin, inspecteur Tomakala, Océan, biso ya mbote ebele, Jean Diambote, le policier, biso ya mbote ebele, on est ensemble. Voilà, merci beaucoup Kamel Matuka, star à soirée. Moi je dis merci à bato bazo tala biso. Vous partagez vidéo, tika ba commentaire, ça la biso bien. Grand merci na président Jacques depuis Evry pour Couronne. Azotala biso boutique Dame Bijou Molato na Kanda Kanda AD référence ex Lambert de Paris na ngambo ya Matonge. C'est ça vous bana bana basi tobokende vraiment kokota kuna kuna, soki okoti olata vraiment bien chic na prix moko abordable. Bana mibali, tokutana na Mega Top na Inza A63 sur Kasavubu. Mega Top na liango 197 référence arrêt major. Un grand merci na Agence de construction Betsalel All Buildings, wana namoni le directeur architecte Innocent Muchi, moto moko bien grandi Kian na Mobutu depuis quelque part azotala biso. Namoni lisusu Rigen Matondo Palzuria, mon ami d'enfance Rigen Matondo Palzuria azotala biso. Un grand merci à toi JBL Kadima, le roi de salsa, deux fois parent canadien, papa na Jaden moto na Louis Scott depuis Ottawa, remote PGV na Californie. Mon vieux Guillaume Lucindy, papa la Guyana, vous êtes nombreux, Alex Sina de l'Edmé trop. On se retrouve à la prochaine numéro. Ciao. Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. Komisi bolingo lokola ndembo ya makolo mana na vita ye Mazembe na Lipopo Bijou Belesa garçon suisse Meri Sindani Lili Sindani Lasconi Mobutu oh. Oyebisa na na golfe na aux États-Unis oyebisa Manix Mambina Christophe ya oyebisa oyebisa Onete elekuve o oyebisa Milandu Milandu Odase oyebisa oyebisa Dubimui Oyo yebinga mobimba na bomano.